Léon Lukaku. Léon Lukaku wana azali chef ya service contre espionnage. Donc ane ya ndenga libanda. Siko ko comprendre que yende muto ayebi ko manye mingi machine wana obakangi. Alors muto wana mipesi liwa. Troisième suspect au ministre de la Justice, tout il y avait vraiment un complot. Il y a un moni Céline Éponge porté disparu. Il y a comment on a dit. Merci président, je réponds à conformer. À mon ami, est-ce que vous avez information qui est en Bango? Voilà. Na communauté Kizengi. IDPS viva. Alors pour acheter na yo qui fati béton, il faut frapper ministre à EPST. Voilà, merci papa Nangai. Na ebisaki bino que ministre wana za faux ministre. Azambwalala. Ministre wana ke ko gonfler liste pena azu bandeko na ya mandaka. Na ba président na yenyo surtout ya ba école. Ya ba directeur ya ba école na privé puisque il est le numéro 1 dans ba école privée. Azu batu wana a gonfler liste. Po batu balo ba fatia sa moya ko futa bango. Alors ndeza boy na yoki ke fati, il faut frapper kalate. Alors pour na chiter za information wana ya Lubumbashi. Alors yaya bolek ce message oyo bazoluka akile toi po na Lubumbashi za na batu bazoluka oyo ba akile toi ba pesa bango secret ba yebi bato baza auteur ya insécurité na Lubumbashi po ande za boye bazoboma bato en désordre. Alors balobi na biso to panza message. Alors na koluka na solo na ingénieur na opese ba photo akomeka pe ko partager yango po balobi awa deuxième réunion kotaki ba pesa ki bango mbongo yango no yoki bakomi ko kotela batu na banda ko koboma ko sala di n'importe quoi. Alors on a nazala ki nango lelo yango na nazo répondre mutu moko na poto ayebisi biso o bino tozoka mwa bino a na poto azana bino sous confiance te bozokende ko senga retour ya Lambert Mende na expliquer monsieur peut-être comprendre mabe tolakisi par rapport à misala oyo Lambert Mende abandaki kosala na Jolino Makelele pasteur Guilia lobaki yango on n'a pas la malaria mais bazo pesa biso comprimé ya malaria pas Lambert Mende. Cela veut dire quoi? Musala oyo abandaki kosala na temps wana si on a la personne comme Mende aujourd'hui il allait faire musala wana ndenge longo bani to sengi te ke Menda ya wana il faut comprendre un message na biso. Oh, ezana batu baloba koleka Lambert Mende bazana kati ya IDPS. Alors il faut bien l'air bazo pesa message. To la kisa ikaka kenon musala o Menda salaki ya kondimisa batu 1 égale à 2 ou soit 3 égale à 5 na makasi nde musala wana to luka na époque Fachi puisque Fachi béton asilisi ebola to moni balobeli yangote. Bitumba est comme ko s'atténuer ndamundam. Jelino Makelele a s'inventé na côté. Gratuité de l'enseignement au bazo bundisa. Po balandela bazo bundisa yango ou soit totombola yango bazo bundisa nde yango bazo lobelate. C'est pourquoi to yebisi bino to lingi menda zonga te faut comprendre le message. To la kisika ka misala na ye. IDPS viva. Alors tiki parole et pas président. OK, IDPS viva. OK mes chers amis, nous on kende rapide. Orateur va s'appeler. Donc tous les directeurs de la fonction publique. Mes chers amis de l'Obiboé, tous les directeurs de la fonction publique, basés à FCC. Tous les directeurs kuna balobi que la fonction publique presque basés à FCC. Bientôt il faut balongola bango. Awa tozo kende pas par pas. Na DGRADO, na DGI, na DGDA, entreprise nyonso wana bakangi mbongo po bafuta batu te. 20 mois oyo bakotisi mbongo te. Yango tozosenga ba DG nyonso zo mbongo kote na banque. Awa déjà tobandi ratissage. Mes chers amis, boyoki bayebisi biso sélection ya ba jeune na Kasapa. Na Lubumbashi, oyo tanga na Kasapa na université. Va sélectionner ba jeune, va pesi bango $27 000. Na avenue Golf, na Kipopo. Avenue Kipopo na Golf. Ba baza Lubumbashi, na avenue Kipopo na Golf. Tokokanga bino, réunion bozo sala wana tozoya. Tokokanga man désordre. Voilà. Bobomi batu na butu. Shedo Kyungu. Toyoki azana résidence surveillée. Lelo bazoya na yao. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mwana Mayele.
bakangela biso Gédéon ayawa babengi biso na Lubumbashi bato balali te insécurité totale par Gédéon Kyungu basekre ezali bazozela bino na Lubumbashi bapesa bino bavérité. Alors chero mobile tozosenga na bataillon nyonso ekita na Lubumbashi tension eza na Lubumbashi balobi basala l'histoire de Katange babenga na bakasayen bakende tension eza kuna tozosenga na chero mobile nyonso base bakita kuna badeloge bango awa na Kinshasa moto akoningana te po président Jules azali tokokanga bino en désordre awa bakoningana te oyoki libane moko azotungisa yo benga biso tokokanga ye akende oyoki o mundoso azotungisa yo na Kinshasa benga okomona délégation koya bakete bakozwa ye ake na ye UDPS viva. Au moment où je vous parle, Transgazelle interpellé bazokanga bamindele tout Congo futur bamindele bazokende sont des Al-Qaïda Mino Congo batondisi ba Al-Qaïda boyoki badoté chef de l'État mallette satellitaire pour la contrôler Congo mobima sikoyo depuis hier mallette satellitaire eza na Kinshasa contrôle ya kosakana te awa bamusade américain baza déjà na terrain baisraélien baza na terrain ndeko tozala ozake omoni ensan papa benga tozwa bato wana oyo soko boyi kobenga olobino aza voisin ye nde moto akoboma yo UDPS viva sabotage urgence na Lubumbashi tozo informe bino mokonzi ya mboka atindi 4 bage ezokende vers Mbujimayi Kananga Lodja partout sima ezokoma 13 000 babage wana kozonga boye ezozonga na masango siko masango wana tokoteka yango na prix ya l'état ya gouvernement ekolo 300 francs ndeko il faut changer mboka oyo bapesi mbongo po batie na banque 5 milliards 800 et quelques dollars pour la coût d'inflation. Il faut mbongo longo na 17 et comme na 9 peuple alia ndeko tosunga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwana maele lobi akutani na Jantini Ngobila ayebisi yo musala na yo sili lobi bato babenga ngai Jantini azalaki na commune kuna akoti Ngaliema population ezalaki na Ngaliema epele na commune balobi yo awa te mboka ndenge nini institution l'État bakangi yango pendant 3 mois siko ba mariage bozosala yango wapi bato bazosomba bamikanda l'État ekomi na bandako na bango mbongo ekomi na bapoche siko yo Ngobila ozoloba te Ngobila musala esili babloke bambongo esila azala mise en demeure azala mise en demeure esili libela po abomaki bato na yumbi UDPS viva Ngobila abomi bato na yumbi epuis insécurité oyo azotya po abanda lieso de yumbi akinshasa me kosimba te paske awa lumbelumbe mwete oyo ekoya mes chers amis tozosenga boye tozala lisu likolo ya lisu boza bapiro 3 beti biso nde bato topesi bino titre wana moto akotushe oyo aza te ngai ozomona kende na aner okokuta bafoto na nga kale batiringa bafoto na mie bakoka te so otuni bango kuna balobi beti wana aza na kisa akosakana te kisa wapi nzambe UDPS viva yaya dénoncer okomona tozokanga bango en désordre toyoki bamotocycliste badénoncer déjà bazobanda marche le 15 oyo tokozwa bamusu na baéponge somba kadena ya mune ndeko na bandi stratégie ezala ministre ya FCC ezala oyo ya kashi bokolela mama rosi boyata UDPS viva naloba bozolanda nga baministre nyonso ya UDPS
tala natiki nano baministre UDPS viva tokolobela ngo après. Mes chers amis, Mabunda azana mobile te masisel azana chete kokamwa Mabunda azana rondo sikoyo nani akokotisa plénière rondo ya nani mena siko soki abo rondo yango ya nani kanambe politi mwana Marcelin tonto mutwale ndeko semaine ya suka yango oyo tocha motema bayebisinga semaine ya suka yango oyo azokende asalisi réunion ya 5 personnes bato nyonso bakimi bandemi molai baza na Goma bazoluka bafongola bango nzela bakende Rwanda yaya oza na zolo mwilai zwa classe na ntongo banda kozongisa zolo na yo tozobanda na tissage Barwandais bazonga, Batanzanie bazonga, parce qu'il y a encore cadre, les Obanda, le président de Kinshasa, tous les présidents. Kobanga na yote coronavirus ekosi la shikata o. Ndeko. Nazo ebisa yo, biso tozaba na Nzambe. O ezaba juif. Biloko papa mbekota kate. Hey yat. Malaria kutoa pombo kumona na zoka vertige na melishika tesili UDPS viva oza terre promise température pe ya poto na oza différent bango oza malili na malili biloko wana virus na sozi na malili awa moi makate kwa tumbo virus wana awa pe tozo ebisa bino. Mes chers amis, Congolais azana nani antikora makasi. Mangwele. Tozo mangwele lipela ya Mobutu. Kobanga eloko te. So moni mutu azotambola na kamwana yoko pembe olobi uzando. Yondo zosenga biloko na iya. Kindoki te. Kindoki. Sikoyo soki yozo cha eloko na nani. Na nani? Chango lipela epanda kana zolo. Kosolo samo mutu te. Sino biloko na zolo ndaye ya azolia muselekete. Biso tuliaka muselekete. Azolia bapuku, bampese. Ba chauve-souris. Kasi yoko lia chauve-souris. Ndako. Biso tuza bien. Tozo pona biloko. Biso to pona biloko kolia toza ba mindele. Azo bien, mais chinois azo mundele te. Azolia mutop. Mutop wana zisa skarisi ya mpe. Azolia muselekete. Muselekete alekaka epana bango mbango. UDPS viva. Mutu azoleka epana bango yango azoleka mbango. Muselekete. Siko yo zolia ye. UDPS viva. Mbwa. Baliba kutu baliaka mbo baliaka mutute. Mais bango bazola na mine. Na matoi. Eza normal te na matoi. Yango ndeko. Longola biloko na mutuna yo virus tokozala kaka boye. Chaque jour libanda mutu akokufa te. Au nom de Jésus. Nazo yebisa bino mutu akokufa te, surtout par parlement oyo. Ya totondisa bato. Tolobela pona mboke bonga. Boyoki babimisi 19 milliards de dollars. Siko bakomi epona biso pe bolezali po bo récupérer mbongo miyibi ya baministre. Banque mondiale abimisi 19 milliards de dollars. Sikoyo mboka nyonso komi biso pe RDC komi biso pe oyibi ombetela so malade bacha mbongo wana na pakoshi na bango. Muyembe papa kanga kawana yo za docteur de docteur kanga kawana weza mboka ndala kaka bafulu weza na Kinshasa siko soki ekoti yango pe balubi elingaka fulu te tokotika siko bafulu nyonso na Kongo po ekanga biso te lumbe mwete po ekoya merci beaucoup tozokende na bainformation malembe bato aze ebele bozala l'écoute tosunga mokonzi ya mboka toyebi ke bajadisi bazali awo bazoya nga natika UDPS nakende na INC nakozwa nini parti ebota misika awa bozobenga ngai lobi babenga na butu yoka ndeko nazoyebisa bino tozosombela okece oza makolo toyoki ozolelalela yaya
idps batikaka boulangerie ya monene ya papa na kolia. INC c'est zéro. INC poison na poison, Camère c'est poison. Basali audit 180 maisons na une année. Siko na 5 ans akozala combien? Siko na bato bazobisanga te ayibaka pia za mayele. Aza mayele biso to kontite bandako. Na une année yo zaki na ndako te. Siko 180 maisons ou toi il a passé vivant. Ok, bien merci. Pèse la makasi. Qui bon âge, le repèse la ti 18h. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. En ce mois de mars consacré mois de la femme en RDC, Eshima Magazine vous fait découvrir un ovni politique. Fifi Masuka, vice-gouverneur de la province du Lualaba, symbole de réussite dans un univers masculin. Mama Africa, lève-toi, le mot d'ordre d'une femme de foi. Découverte, Sélé Alagouli, le gardien du trésor. Mobilisation des recettes, rigueur naturelle, les nouvelles argentiques congolais rassurent. Focus, ministère du budget, Jean Baudouin Maillot imprime sa marque dans l'exécution de la loi des finances. Patient Saïba Tamboué, l'OGFREM contribue à la matérialisation de l'émergence de la RDC. Dossier Eshima, nomination des hauts magistrats, lueur d'espoir. Nation, interview de Christian Matata. Augustin Kibassa annonce un projet intégrateur pour booster les secteurs du numérique en RDC. Bourse d'études, amélioration des conditions et complicité avec les étudiants, Thomas Luaka Losenjola convainc. Michel Moulumba Tumpaka, les modèles de réussite et de loyauté pour la jeunesse. Culture, Mwanankazi, un statut familial particulier. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.